boyoka matoi na biso ya molimo yo fongola ngai nazala simple instrument ya transmission oyo opesa na biso maso mai oyo bombe biso na mokolo lelo ebandela programme kino suka yo ndo tambusa biso ndenge ali mawa pe molimo na yo na koma nzambe tata mwana pe molimo santu amen na koma tata mwana pe molimo santu totangi mokanda ya Exode 21:17 totangi mokanda ya psaume nzembo oyo bana Israel bandaki koyemba na ntango wana oza nzembo asafa ayembaki na bokuse mokolo lelo eza mokolo monene oyo bokabwanya nzoto ya mama bibi mama mvete molongani ya papa diangenda kuntima nzambe molimo santo afanda ikati na biso mokolo yango epesameli biso tokutana tosolola toyoka nini nzambe abongisi biso na mokolo ya lelo mokanda ya mibeko totangi mibeko ntango nyonso tokopesaka yango baillustration ndenge na ndenge tosalaka po toyeba tomona grandeur ya mibeko importance ya mibeko tokoloba lelo ete mibeko ezali contrat oyo biso tosinya na tata nzambe ndenge topesa ndakisa contrat de bail entre locataire na bailleur po apesa ndako na ye epai ya locataire akolakisa ye mibeko oyo alingaka na kati ya lopango na ye ndenge nini alingeli ndako na ye ezala e locataire mpe okotala yango otangi ti olobi nakokoka kotosa yango ok osigne nde tosali contrat tofandi mpona kolue ndako ntango nyonso oyo bayele akomona ete locataire azali kofaire na baarticle moko eza na kati ya contrat de bail akotia mobulu to akoloba akosala nyonso esengeli tanto mpe akonde plus loin libere ndako na ngai mpo te namoni ozali korespecte mayo toyokanaki na yo te mibeko ezali lokola balise na bayo bakotambola na nzela mai bakapitaine na masuwa bakoyebaka babalise wana ezali lokola code de la route so tozwi na nzela na voie terrestre esika batie bilembo wana azoyebaka elembo batie wana zelo ezali esika wana mingi mabanga ezali esika wana mai ezali na bozindo te akoyeba kogide masuwa po ete ekende kotuta na mabanga te ekende kokangama na zelo te parce que ali korespecte balise wana eza bavoi eyebanake bavoi eza navigable eza na lolenge nini tokoki koloba yango lokola mpe aussi code de la route chauffeur akoyeba akorespecte code de la route eza na ye mwa passe po ete asala accident peut-être baya kotuta ye akotambola na prudence koleka ndenge moko na biso mibeko oyo bapesi biso ezali contrat oyo tosine na tata nzambe esengeli na biso totosa yango ezali na oyo ezokotala biso na tata nzambe ezali mpe na oyo nzambe alobi esengeli asalela biso mais à condition ke torespecte oyo asengi na biso bosala boye te bosala boye te bozongisa boye te amilakisi ye azali nzambe azuwa abombi kati nalingaka nzambe mosusu azala pene na ngai te nakopesa etumbu na oyo nyonso azosalela nzambe mibale nyonso wana soki totosi yango oyo nzambe alaki biso tokozwa yango mais soki totosi te tokeya la contre na yango oyo nzambe alakaki biso nakanisi tokozwa yango te tata nzambe basisi mosala na bango mpona kokende le 2 janvier 92 ainsiste mpona koyeba na biso ete biso tosilisi oyo nyonso oyelaki toplanifie tobongisi tolakisi bino totangisi bino voilà totikili bino même na livre ya professeur yango ebozwa yango examen ntango ekoya les bonnes réponses bokokuta ngo na telle page kende kuna komona baréponse ya malamu mituna mpe tokotuna bino ezali oyo biyano mpe bokopesa yango oyo apesi biso balivre wana nyonso oyo batangiselaki biso basilisi mpona bango les trois professeurs e biso totikali na nsima totali ndenge nini est ce que tozali kobatela mibeko ya tata nzambe parce que akendaki mpuna kolobake maso ya bino ekangami kaka na kati ya kotosa mibeko oyo bolingo mibeko misala mpo bolongola mokili na pasi botosa kaka bolingo mibeko misala so botamboli ndenge wana bokolongola mokili na pasi alobi na biso e esili mais motuna ya lise moko nsima
ndenge totikali na etamboli na biso ya mokolo na mokolo moko kati na biso soki totuni motuna est-ce que totambola na kati ya bolingo mibeko misala ndenge basengeli biso yango parce que totala mokili ndenge ezali kotambola esengeli na biso toza na responsabilité wana ya kolongola mokili na pasi ebalakisi biso ndenge nini tokolongola mokili na pasi e soki mokili ali kolongola pasi te est-ce que ali ngambo na biso te ezali biso te ke tozokotambola à la contre ya baprincipe nyonso bapesaki biso mpo tolongola mokili na pasi na formule oyo bapesaki biso mpo tolongola mokili na pasi totuna ya lise moko na anti moko na moko tozali kopesa ya nozase ya motema esengeli na biso tosala effort po totambola malamu torespecte contrat oyo tosingaki na nzambe po ete ye asalela biso oyo eza devoir na ye envers biso po ete ye asalela biso yango akokisela biso yango esengeli biso totambola ndenge asengeli biso oyo kosala te boye kokende te nzela okolanda te soki totamboli ndenge wana nakanisi oyo nyonso tu balakaki biso tokozwa yango oyo nyonso toali nango mposa tokozwa yango esengela biso kobatela mibeko ya tata nzambe totangi mokanda ya Somme 73 sepeye totanga wana lingala po ete tolanda ngo malamu bana ya safu bazali koyemba nzembo wana ezalaki ntango ya pasi akei plus loin moto ya mokanda elobi na biso kozala pene na tata nzambe tosimba ngo malamu moto ya mokanda elobi kozala pene ya tata nzambe bango balakisi regret na bango alaki koyemba bazali koanvie alaki na zuwa ya bato oyo bayebi tata nzambe te ndenge bali komema vi na bango ndenge tomonaka mpe vi na bango ndenge kozala alaki très jaloux parce que bango bayebi nzambe te bazali malamu bazali na bomengo bazali kovivre malamu nzoto malamu makambo nyonso malamu na malamu mokolo na mokolo mais ye moto ayebi nzambe biso bato oyebi nzambe vi na biso ekozalaka ndenge nini bango balakisi zuwa wana heureusement bakei plus loin koloba ngai moto nazali kozala pene ya yo tata nzambe tala ndenge nali kovivre tala pasi mais oyo ayebi yo te vini nali komene okokenda ngo molai mingi te parce tozangaki yango na lingala moko asimbaki ndenge eloba mikuna mais soki tokomema yango mokolo na lelo eza réalité oyo eza lelo soki na ntango wana esalamaka lelo eza kati na biso biso ya kimbanisi te tozali baoyo tozali kovivre tozali kofanda mokolo na mokolo akote ya tata nzambe tofandi pene ya tata nzambe biso tozali libota oyo efandi pene ya tata nzambe baye oyo tozali koyoka au jour le jour oyo nzambe azali koloba azali kokebisa azali kooriente mokolo na mokolo numba kimbanisi mais tozali kaka ndenge moko na baninga wana tozali komituna na kati questionnement monene kati na biso me ndenge nini bango kuna bayebi nzambe te moto oyo ayebi nzambe te tala ndenge azalaka tala azomene vi ya kitoko azali kotonga bandako azali korule carrosse libota na ye ezali ndenge ezaleli ezali motuna oyo ezala kati na biso mokolo na mokolo na biso mena tozali komiza me biso toza na nzambe alati nzoto tofandi na ye toza na ye mokolo na mokolo soki na bino akende plus loin na biso tozali proche ya bapapa nazofanda esika papa ezali nazali kosala na papa nazali nyonso toali pene ya bapapa aux alentours ya bapapa proche ceinture ya bapapa tomitunaka mpe tolobaka mpe yango mpe tozali kovivre c'est une réalité ozotala ozomituna non papa asali moto boye ayaki abongisi moto boye asalaki baye boye eleki boye tozala yango tozomona yango tozovivre yango mokolo na mokolo mene ngai sikoyo nini eza nini tozali koanvie bao wana oyo baza na courage azokende mpe plus loko papa namoni ngai mpo nazwa nzela mokuse oyo ngai nali kobenga nzambe ngai mpe ngai mpo nazwala kursi mpo nazomona ezowumela papa
oyo bazwa bamokenda bazwa basala makambo toyebi bahistoire parce que tozovivre na kati ya lingomba toali komona baréalité wana ndenge mais bana ya Israele na ntango wana na nzembo wana nde batangi yango bayaki komizongisa bada ngai nakolanda nzela wana ya mabe te ngai natikali na logike nali pene na yo nzambe nakotikala kaka pene na yo nzambe nakotikala kofayi kotrahir ata moke te yango eloko toyei kosimba na mokolo ya lelo biso akimbangisa likota oyo eponami oyo ekolongola mokili na pasi e tozwi chance ya kozala pene ya nzambe mokolo na mokolo totikala na logike wana na persévérance wana tomata tokita nzambe akopesa d'ailleurs nzambe ali kosalela biso au jour le jour oyo azali kosalela biso ce n'est que biso tolingi nzambe asalela ndenge biso tokokanisaka ndenge nga nalingeli nalingi chemise ya pembe nalingi papa apesa nga chemise ya pembe soki apesi nga ya bleu non papa apesi nga nanu te yango te so ezala pembe ndenge nasengi ya pembe eloko oyo ali kotungisa biso ezosala biso mpasi yango wana esengeli na biso totikala kotambola na droiture wana toyeba ete toali pene ya nzambe nzambe ali kosalela biso mokolo na mokolo nzambe akoexauce bapriere na biso bosenga na biso po ntango na tosengaki te ayebi kosala biso ntango tokiti na se nzambe ayebi ti tokiti na se po tosala nini po tozala ndenge nini vi na biso kozala ndenge nini nzambe ayebi seneke nzoto tolati yango ebomemaka biso na nini mais po tosimba na poko ya lelo na mibeko toyeba ete ezali pacte contrat oyo tosilai na tata nzambe oyo esengeli tosalela ndenge asengeli biso yango po ete ye mpe arempli badevoir na ye envers biso arempli badevoir na ye envers biso ye alakaki biso po ye akokisela biso yango biso totambola ndenge ye asengi biso so totamboli ndenge asengi biso jamais tata moko mwana ne asengeli pa akopesa ye nyoka jamais au grand jamais ndenge toba Dieu est juste akosalela biso oyo tozali nango kosenga soki totamboli kaka ndenge ye alingeli ndenge totangi na mokanda ya nini nzambe alakisi aoyo toalai koanvie baoyo toalai koloba na un quart basali nyonso bango basali mpe toali kokontinue koanvie nyonso toali kosalela eza bango basali mais so totali mokolo ya lelo na pandémie oyo so parce que eza sujet d'actualité ndenge biso tozo kovivre lelo na ndenge bango bazali kovivre bato tomonaki ke bango basi baleka etape wana ntango biso toali koraisonne nanu mpona kolia tozosala bakalcule bareunion tokolia nini tokolata nini bango baleka etape wana susi ya kolia ekozalaka susu te mais lelo toza wapi na oyo toali kovivre mokolo ya lelo na kati ya mokili mobimba ezali komonana c'est comme si biso lelo toza malamu koleka par rapport na bango na baréalité na oyo nyonso tozali koyoka toali komona na bavideo ndenge ali koleka esika bazali par rapport ya pandémie oyo towana mpona lelo soki toalaki pene ya nzambe te soki nzambe alaki koprotege biso te nake mabunga na biso est-ce que toza tozala ndenge toza lelo toyebi te po tokosimba totambola ndenge nzambe alingi parenthèse mpona mokolo ya lelo mama bibi toyebi lelo 22 ans après azalaki genre ya mama nini auprès ya molonga nini na ye azalaki ali koaccompagne ministère ya mobali na ye azalaki oyo lelo biso toki koba tozala ndakisa wana ezala bamama ezala batata ya exemple oyo toalaki komona na bayo bayi ntango wana epai ya bamama na biso misapi lelo tozobela mama ndeke ezaleli oyo wana oyo esengeli ya mwasi ya bwania soki tokoki kokopie ezaleli wana ekozala malamu mingi mpona koakompagne ministère ya tata nzambe to ministère oyo moko na moko ndenge toali kosalela oyo tokosimba na poko ya lelo ezali oyo wana tobatela biloko ya tata nzambe torespecte contrat wana e totika koanvie baoyo bayebi nzambe te nzambe moto alingi bazala nano ndenge wana mais suka na ya bango parce que na suka mpona lobi nzambe so olakisi ngai ndenge nini bakosuka bakokufela na liwa nini toyebi yango tozali komona yango sanctuaire ayebi biso toanvie bango
to envier mutu songolo ye ayebi nzambe te ye kuta kofingaka kutu ya papa mais azali ndenge nini tala azokovivre malamu ce n'est que miso na biso oyo akomoto nde toali komona ke moto wana to ndeko wana ali kovivre malamu est ce que na miso ya bonzambe mpenza vi wana ya aisance eza pende ya solo eza na makambo mosusu te oyo azali na yango donc po ezala ndenge wana te biso totika na logique ya kotosa biloko bateka nzambe po ete tobima malongi na bitumba oyo tozali nango na se na komba tata mwana pe moso tokenda komona tata na biso ozali ya likolo komona ezala mosantu tika bokonzi na ye tika mokano na ye esamba na sepela moko na likolo esa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo limbisa biso nyongo na biso pela moko biso tokolimbisaka bango na nyongo na biso ekendisa biso na komekama te kasi bikisa biso na mabe po ete epai na yo ezali nkembo nguya ya seko na seko na komona tata mwana mpe molimo santu amen. Nzambi muzulu yangu baba nawe na batale koso kwenezi atasikiliza yowe tata Nzambi muzulu yangu baba nawe na batale koso kwenezi atasikiliza yowe Maman Vétouillé, Maman Vétouillé, Maman Vétouillé, sous terre na como ele está até humano a ver com o é só o lelo ali com o coronel en 1998 le 16 avril ezalaki kolela mpasi na motema bamama bazalaki bango misato batikali mibale bapapa bazalaki bango misato batikali ye moko mpasi na motema ti mokolo oyo toutaki nkamba toyaki na papa nazomona susu image yango ifale tozonga avant le 6 avril le papa avandi na biso le 6 avril je savais ce qui est arrivé le 7 avril ou le 8 je me propose nazoyeba susu te nabosani te atone exacte papa kena kotala mama na hôpital papa ke kotala mama na hôpital ezalaki mpasi na motema na retour enei nzela moko ntango tozongi esalaki mpasi na motema esengaki kovanza alobaki na biso bakokaki koloba na biso le jour na mosusu toyoki kaka le 16 mama azosuka siki biso ezalaki makoka kolela bao bakanga motema te balelaki bao bakanga motema bazolela na se mitema na bango on se sentait perdu solo mama kiwa sisirwa azalaki wana mama nsalolo azalaki wana mais on se sentait perdu surtout mama nsalolo azalaki désemparé parce que azalaki neti associé na ye mama vete mama na biso asali œuvre mingi akolisi bana mingi na responsabilité na ye na encadrement na ye
Je me dis toujours que on n'a pas vécu Maman Moulou, mais on a vécu nos mamans. Parce que Maman Wazaki, à l'exemple, à suivre vraiment exemple de Maman Moulou. Accompagner papa dans la responsabilité spirituelle de maman. Car la responsabilité spirituelle de papa est très difficile. Dans le rôle, il y a eu des hauts et des bas. C'est vrai. Mais maman, elle va maîtriser les hauts et les bas. Et va maîtriser l'exemple de la maman. Surtout la maman Oyo, à côté de ma barre déjà. Voilà un exemple de la maman. Ce sont des exemples où il ne faut pas que tu rates. Exemple d'humilité. Dans la Libasi, si je peux dire, ma maman Balongani, il y a un ponja mokili na likolo mais bazalaki humble ozosola na ye ondima te ozosola na mwasi ya moto asimbi la vie ya mokili mobima na maboko na ye humilité eza par exemple moko soki tata nzambe alingaki akita wana bamama c'est pour que tout tirer l'exemple de la maman tout le temps. Lelo, c'est dans la responsabilité monnaie. Biso, tu as qu'à faire la maman, tu as qu'à faire la maman, tu as qu'à faire la biso. On a enseignement par l'exemple, on a côté de biso. Biso, peut être, on a le devoir de retransmettre l'amour. Yo nangai batimbangis nous avons le devoir de retransmettre oyo c'est ça me qui faut pas maman auto pas maman c'est que du maïs était pour on faire un mot pour la intransigeant alors quand la biso va finir moi makati parce que ba na tino pour vous allez biso longo mais nous nous sommes dans le monde. Le ban est fait sur notre maman. Madame Moundé, tout l'exemple de maman. L'exemple de la petite dans sa vie. Humilité à Zaginamo, bonté à Zaginamo, et serviabilité à Zaginamo. Et là, Moundé. Et là, il peut papa Mingi dans la responsabilité spirituelle où il est à Bouzambé. N'engelo comme la table nyonso, azali maman ngai. C'est très difficile pour la maman ngai. Mais tout ce que je veux dire, elle était une exception. Elles étaient des exceptions parmi ma maman nyonso mokili. On savait qu'il y a exception. La humilité là-bas, la simplicité là-bas, la serviabilité là-bas, l'amour du prochain, on va dire qu'on a c'est un exemple là-bas, on peut dire ça. C'est tout tel makambo yo mazako les gars m'kola les loyo. Bato mingi babeti mabaku bato mingi bakwei. Nalobaki na bino malebele. En 1984, tant que j'allais à Masolo na papa. Na Masolo na papa dévoilait na makambo belé. Même l'avenir de l'église, à Dragana Mpolwana. Là, vous se rappelez des années et des années. Je se rappelle en 2005, 2006. Il a se rappelé il y a 30 ans, on a dit ça. Il y a un mot, on a vu vivre les lots.
na mokolo wana papa alobaka mingi me na makambo ye alobaki na retenaki moko question ya kolenga ndenge nini basalaka fufu po fufu ekoma ti na mesa bato baolia basepeli nabaniki explike ozwi butu ya manioko otia na mabele ya bie après ngabi ovandisi butu wana une année abie après azokutoli bakilokile ezalaki wana atunyasu e après abiba mosusu bapasolaka tubercule balongondisisa nyonso bazongisi yango na mai mene batie na batuki ya bato obien batie na basha o atunya e après ngabi soki mabele moto eza makasi mo ebimi makasi bakozwa manioko wana batie yango na mosala ekolemba ntango bango bazwa yango batani yango na mosalaka atuninga e après na bisoki eza na mosalaka moi mpe ezali suffisant ekokausa yango rapide 2-3 jours ekauki atuninga lisusu e après mosusu abi après papa en tout cas ozwi yango bamama na mboka batiaka na moulin te parce moulin eza te bazwi batuti tubercule séché bazwi batuti yango mais awa na bazwi otiaka na moulin otie na moulin abroye yango akomisango poussière mais na mboka bamama batuti amoudre yango ateko ekomi poussière poudre atunga et après abi avant bamama balamba fufu wana po balekisa yango na tamis batamize yango so basilisi kotamize yango oyo ekotikala na tamis donc eza considéré comme ya mabe bakobwaka yango na moto po e ravive moto parce que basinga ya manioc en soi epelisaka moto makasi neti petrole ndenge ezali abi okomi na place wana na place oyo tata sino lumbango azotamize fufu na ye ngabi papa mo nsima nango osane abi kasi ndenge olobi te oyo basingi kotikala badeshe akobwaka ngo nango po atumbango parce aza na besoin yango te mais la bonne qualité arécolte yango mais na kati ya bonne qualité bamisusu basi bamiselaki mauvaise habitude lelo bazalaki bato nyonso lelo fufu ezalaki complet bamemi yango na pai oyo bakenda koreserve bango donc mokolo olamba lisusu ndambo fufu oyo etikalaki atamize yango apalobi deuxième tami ekolekana mpona kolamba fufu oyo esalaki. Mais avant ce qui se passe aujourd'hui, je me dis que deuxième tamis, du côté en fonctionnement. Deuxième tamis, côté en fonctionnement. Donc, Tata Simon Kimbangu, assez appuyé au bailli, au barotique à la yaïe, il est dans l'intérieur. Il y a un gars qui est place. Parce que d'habitude, mon belle habitude, soko yoki boye olandi donc apesi opposition mo négative contre papa Simon Kimbangu yo olandi yango oyoki yango otiango na motema na yo moko ozoba papa ofonango mpe balekisaki papa koluki mpe alekisaki ije bana na bango mpe baza kolekisa tata na mama zala na mayele papa mfombanza banaki koza ntango nyonso omana longo ngangu wanuka ezako alobi ntango nyonso soki baye mpo bateya yo zala na mayele na yo moko po oyeba kocontre batentative ya bato wana mpona bateya ozala na mayele ya yo moko epuis azoloba mpe ntango nyonso bankoma lobi mambote bake bankoma lobi mambini donc bateyi ya malamu baza moke bateyi ya mabe baleki ebele. Alors il faut faire très attention. Satan a télé avec ta dernière carte naïe, parce qu'il a vu que c'est Satan.
lokola si alobaki mpa papa bilaka apesaki mpa papa nakokufa nayebi nakokolonga te jamais de vie nayebi ke nakokufa me nakokufa nga moko te na bana na yo otiaki bilembo okofomazayi kolobana biso te naloti ndoto tata azoyebisa ngai ke mata bandimi nyonso baza na bilembo na camion wana papa azwi devoir ya komata bato nyonso bamati na camion ndenge bato nyonso bakoki na camion etondi tata ye banubwaka mbongo asopi bademon ya mibali ya kitoko asopi bademon ya basi ya kitoko bamibali bazalaki na camion bakiteli basi wana oyo ya basi baki na camion bakiteli mibali wana bamisusu bakili tika tolokota mbongo pai tozokende oyebi te soki makambo ndenge neza papa se rendre compte que camion ese vide du trois quart azongi alinga kobana korekipere bato. Qu'est-ce qu'on dit à papa? Papa Simon Dimbango a dit, je ne veux plus voir ce camion-là parce que je n'ai plus le temps. Il faut dégager ce véhicule et qu'il n'est. Moi j'ai à faire ce que je dois faire. Donc, papa Fouambanda, sur instruction, il y a Tatanaye, à Kamatina camion, à démarrer le véhicule, à déplacer le camion, à quel moment tu me suis dans la montagne. Là, comme nous avons là, et pas il va où t'as qui moto on a brasier ciment. On a bien un brasier, feu et volcan, à 2000 degrés. Donc nous avons supporté moi na Satan, na ba démon na bateau bazali na camion bazali bilembo bayi na camion bakitaki amonyo so aziki na ba nzete et comme plus qu'un désert. Et comme plus qu'un désert. Alors bana de ce mouvement. Quelle est notre position par rapport à notre programme? Est-ce qu'on était resté dans le véhicule ou bien aussi de Kitaki? Motosoka zosala mabe ayebi ke azosala mabe. Donc on va poser des questions. Nous avons la position à mabe auteur madame toyebi ba position na biso. C'est kaka yo nzamela. C'est mu consulter laïté. Mais il faut d'ailleurs que nous n'ayons pas biso vraiment. Parce que nous avons la règle qui manifeste mais la révolution est quoi? Alors moi pardon, je ne sais pas quand depuis 2002, la vie, certes, Dieu a prévu le scandale.